boyei malamu na podcast tolobela yango oyo laha ememeli bino. Laha ezali plateforme moko ya internet epai wapi bilenge basi mpe basi bakoki kozwa sango na tina na bokolongono na bango bokengi mpe bolamu ya bomoi. Makambo nyonso tozali kokabola esalemi na boyebi ya siansi mpona mateya kaka. Ezali te mpona kozwa esika ya toli ya monganga to lisalisi ya mosala ya bokolongono. Kupu na ngai Marianne, mpe lelo tozali kokota na likambo oyo moboti nyonso asengeli koyeba, bokengi ya nzoto mpona bana. Oyo ezali likambo ya pasi kati ya ntina, mpe ezali nyonso mpona kopesa bana bisaleli mpe bondimi mpona komibatela na mbeba. Oyebi ete mwana moko kati na bana mwambe na mokili mobimba abebisami na kosangisa nzoto, yango ekoki kozala kosimba-simba na ndenge oyo ebongi te, kotinda moto na makasi asimba moto mosusu, kolakisa ye biloko ya polele to oyo eleki mabe. Mbala mingi makambo wana ya mawa esalemaka te na bapaya, kasi na bato oyo mwana ayebi deja, bato ya libota, bavoisin, balakisi to bato ya lingomba. Kopekisa kobebisa bana na kosangisa nzoto ezali mosala monene. Esengaka ete bakambi mpe bamangomba basala eloko. Kasi lokola baboti ezali na makambo ya ntina tokoki kosala na ndako mpona kobatela bana na biso. Ebandaka na koteya bango makambo etali nzoto na bango mpe makoki na bango ya kopekisa ndenge oyo basimbaka bango. Oyo ezali oyo tobengi bokengi ya nzoto. Toluka ndenge nini okoki koteya mwana na yo bokengi ya nzoto na ndenge ya polele oyo ebongi na mbula azali na yango. Benga biteni ya nzoto na kombo na yango, makambo ya liboso, tia bana na yo na bakombo oyo ebongi mpona biteni ya nzoto na bango. Maloba lokola nzoto ya mibale, nzoto ya bomwasi, nzoto ya basi, pe na mbuma ya mibale. Esengeli kozala mabe te mpona bango lokola loboko to lokolo. Baboti mingi bakimaka maloba yango mpona koboya kaka malamu te to bamonaka ete ebongi te. Kasi tango tosalelaka ba euphémisme to basiono na kote tosalaka ete bamona ezali soni to ya sekele makambo ya biteni wana ya nzoto. Kobenga yango na kombo na yango ezali na ntina mosusu ya malamu penza. Soki mokolo mosusu mwana na yo asengeli koyebisa yo to moto mosusu likambo moko, akozala na likoki ya koyebisa yo polele makambo oyo esalemaki. Mbala mingi bato oyo basalelaka mabe basalelaka bakombo ya liseki mpona biteni ya nzoto mpona kobulunganisa bana mike to kosala ete bamiyoka ete bazali yango ezali na likama te. Kote ya maloba oyo ebongi epesaka bana polele pe na elikya. Lobela makambo ya kosimba ya libateli pe ya libateli te. Tango mwana na yo azali na yeno moke, okoki kobanda ye bokengi ya nzoto. Talisa ete moto moko te akoki kosimba bisika oyo kaleson to mayo de bain ezipi pe esengeli te asimba moto mosusu na biteni wana. Kobenga pe te kosimba ya malamu to ya mabe, po ete ekosala ete ayoka pasi na motema soki eloko moko ya bongo esalameli ye. Kasi salela maloba ya libateli pe ya libateli te. Talisa ye ete soki moto asimbaki penza nzoto na ye na ndenge oyo ezali na libateli te to ata ndenge oyo alingaki te, ete azali na makoki nyonso ya koloba ete te to tika pe kolongola loboko yango. Kote ya bango ete te elimboli te elakisi pe kote ya bango ete bamemi ya nzoto na basusu ndenge moko. Teya ye ete abombaka sekele te pe mbala mingi bato oyo babebisaka bana bayebisaka bango ete babomba sekele ya mabe oyo basali bango. Ya solo ezali na mitindo ndenge na ndenge ya basekele, mosusu oyo ezali malamu te mpona kobomba pe mosusu ezali malamu.
kasi mpo na yango ekoki kozala pasi mpo na bana mike kososola. Ezali pasi mpo na bana basosola ete soki mama asengi yo obomba sekele ya likabo ya anniversaire ya papa eza mabe te, kasi soki moto mosusu asengi ye abomba sekele moko ya malamu te ezali malamu te. Ezali malamu ete otalisa ye nyonso na ndenge ya polele, yebisa ye ete sekele ezali te mpe yebisa ye soki moto moko ayebisi ye abomba sekele esengeli ayebisa yo yango mbala moko soki ezali na eloko oyo esengeli kofanda na ye mpo na mwana ntango mokuse lokola likabo ya mbotama ya tata, lokola yango kaka lokola surprise. Limbola ye likambo etali ndingisa. Ndingisa ezali kaka te mpo na mikolo to kosangisa nzoto, ezali mpo na kotosa bandelo. Tia mwana na yo ete kondima elakisi kosenga mpe komemia niveau ya kimia ya moto. Ndakisa moninga na yo alingaki te kofanda pembeni na yo lelo mpe yango ezali mabe te. Tango mosusu olingi kofanda pembeni na ngai te mpe ezali mabe te. Yango elakisaka bana bososola ete bazali na bokonzi likolo na nzoto na bango mpe basengeli komemia bandelo ya basusu. Mpe okoki mpe nsima kosalisa ye asalela yango na likanisi ya nzoto mpe kosimba ye. Salisa bana na yo batia motema na nzoto na bango mpe bapesa motuya na bainstinct na bango. Nzoto na biso ezali na banzela ya kitoko ya kopesa bilembo ntango likambo moko ezali mabe. Koteya bana mike koyeba mpe koyoka lolenge oyo bayokaka na nzoto na bango etongaka elike na bainstinct na bango mpe epesaka bango nguya ya kotia motema na mayoki wana na bomoi na bango. Tango mosusu lokola baboti toyebisaka bana mike ete baboya mayoki yango na esika ya kosalisa bango bakanga ntina mpe balanda yango. Ndakisa tango bana mike bazali kobanga likambo moko tika bango babanga mpe kosenga bango na makasi te ete baboya mayoki na bango moko mpe basala likambo moko ata ndenge nini. Solola na bana na ntina ya bilembo ya likebisi oyo bakoki koyoka. Kokangama na tolo, kotungisa libumu, kozanga kimia mpe ete mayoki wana esengeli te koboya. Okoki kutu kolimbola bango na batango oyo ete bazali kotia motema na bainstinct na bango moko mpe ezali likambo ya malamu kosala. Sala ete bayeba ete bakoki ntango nyonso koloba mayoki wana ya mobulu ngano epai na yo mpe kosenga lisalisi mpo na koluka eyano na mayoki wana mpe kozwa mikano. Soki tozali kopesa mituna mingi na bainstinct ya bana na biso bakobanda kososola yango lokola ya ntina mpe ya motoya. Na bowumeli ya ntango molai yango ekoki mpe kosalisa mwana na yo akoma na niyoki makasi ya komimona mpe azala na makoki malamu ya kozwa bikateli na makambo oyo yebani te. Isa ye bokonzi na nzoto na ye. Oyo ezali likambo monene. Kotindaka mwana na yo na makasi te ayamba to apesa moto lipwepwe. Ata mpe bato ya libota soki ayengi te. Ezali mabe te kolimbola na bopolo nyonso epai ya ndeko moko ete ozali kotia mwana na yo ndenge ya nzoto. Kotika mwana na yo aloba te elendisaka likanisi oyo te ye nde azali kotambwisa nzoto mpe mayoki na ye. Ezali na ntina mingi kobeta sete azali likambo penza te soki ayebisi mokolo te. Kotalisa ye bato oyo bazali na mabe te. Na suka senga mwana na yo atanga kombo ya bato mitano oyo akoki kosolola na bango soki moto moko azali kosimba ye na ndenge oyo ezali na likama te. Mbala mingi bana babangaka koyebisa baboti na bango mpona kobanga kozwa mindondo to mpe ete mosali mabe abangisaki bango. Yango wana ezali na ntina mpona mwana na yo ayeba ete akoki koluka mikolo mosusu oyo atielaka motema mpona kosolola na bango. Yebisa mwana na yo ete asengeli kokoba koyebisa ye ti ntango moto moko akosunga ye. Lobela bokenge ya nzoto ekoki kosala soni to kozanga esengo, kasi ezali moko ya masolo ya ntina mingi oyo okoki kosolola na mwana na yo mpe kobosana te ete bana bayekolaka na nzela ya kobandelaka koyebisa bango makambo. Kaka lokola ozali kundolisa bango kotala na ngambo nyonso mibale yambo ya kokatisa balabala. Koba kotalisa lisusu mateya oyo etali bokenge ya nzoto tango bazali kokola. Ozali kotonga elika na bango lisosoli mpe makoki ya komibatela. Soki ozali na mituna mingi to olingi kosolola na moto
tosengi yo ozala na bonsomi ya kokende na laha.org mpe koluka makambo ya boyokani ya mopesi ya misala pene na yo na kofinaka na buton luka misala. To mpo na koluka masolo mosusu salela boluki ya fonction